Agence 16, la vidéo, vas-y, notre dimension. Les Congolais, voici votre agence. Avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, Agence 16, j'étais à Mila, Bazako, Katesa, Kokola, toujours imité mais jamais égal. 16 mm. 16 mm. 16 mm. 16 mm. Réalisation, clip vidéo, théâtre et cinéma, publicité, documentaire, magazine, reportage mariage, reportage d'aide et émission. 16 mm. 16 mm. Donc parce que minyo kona biso esengo na bango. Bitumba na biso bango nde bazui opportunité ya kozwa ba richesse na biso ya sol pe sous-sol. Baluka ko boma kimbangu na modèle nyonso batie na boloko. Kimbangu bakoyoka kimbangu azakuna abikisi mutu. Yango yoka babenga ka ba Congo bazali bayuma baza batu na kobanga. Kidi mu Congo ezali mboka Congo, mboka Brazza, mboka Gabon, mboka Angola. Tocholi nsambe na biso. Tocholi mvulusi kimbangu. Tocholi bakoko na biso baza bandoki. Et lelo biso ba ototelemi bazo finga biso bazoba. Ngomsu na landi papa Simon kimbangu kyanga nazo sambela o komba tata mwana pe molimo santo. Koso ke yenzambe. Ko komba tata mwana molimo santo zo sambela za banani. Mboka pour le moment ezali na maboko ya mondele pe satana. Parce que molimo oyo eza ko régner awa ezali satan ngai oyo nazo sola na papa na ngai si je mens nzambi pour mutolendo va me punir. Masolo zotu na ngai résultat zoya dans 2 ans. 2 ans dans 2 ans ou 2 ans kuti za musika. Oyo yoka indépendance spirituelle. Tala biloko to benga. Tozolia baninga na biso bato. Oui. Biloko ba benga kwisi o soso. Yo so mona droite ya kwisi. Soko beli tala ndeko koma mukoloni so rendez-vous na ba docteur. Est-ce que Jésus a sauvé ou nani? Point d'interrogation. Voilà mbote na balandi ya Info 16. Mbote vraiment makasi et puis merci na ndenge bozo yamba biso pe bozo pesa biso litoi po boyoka pe bomona makambo oyo ezoleka na mboka. Masolo eza ebele lelo ya kobeta. Merci na bino bato bo pesa biso confiance wana ya kosolola na bino elongo. Mbote nanu na bato nyonso oyo bazwami partout na monde na tangi na mboka te mais partout na monde na pesi bino mbote. Émission oyo boyebi nde tolobaka émission oyo po bomeka ko comprendre biso esengaka moi mayele to moi o tirer penza attention après émission osali analyse ya makambo oyo to sololi awa na émission oyo. Lelo vraiment tokozala moi large tokosolola vraiment moi ebele na makambo oyo ezoleka na mboka na biso pe na monde entier. Na yango tobengaka tobengaka moto ya mayele, moto ya bwanya ozo pesa biso connaissance na oyo toyebi te. Tobengaka papa na biso wasambula na ke kopesa ye matondo netolobaka matondo papa wasambula. Matondo mingi papa. Boni santé. Santé zali malamu na ngolo ya nzambe kumtolendo. Bande kona biso bazotala yo na monde entier okoyi kopesa bango mbote avant tofungola émission na biso. Matondo mingi na pesi mbote mingi epai na bande ko nyonso oyo bolandaka tata wasambulwa pe na bande ko nyonso oyo bozwi déjà compréhension pe tozali kaka na pasi ba papa ba maman soki tozo continuer koya parce que tozaka ka kobenga bana Congo pe bana Afrika bakwa kozonga na nzela mais ezali na mingi déjà c'est ba comprendre batu na mayele poto ba émission na biso ezali pona bata mayele parce que muto azali inconscient to muto azanga mayele ako comprendre te maye oyo biso tozali kotalisa pona bango mais ceux qui tozali ko continuer koya liboso na bango pe kokota na bandako na bango na nzela YouTube c'est parce que to transmettre bango savoir oyo nzami pour mutolenda pesi pona bobeleka kanzela monde ko bikisa bato na saluer susu bande ko nyonso alisanga ya bolingo oyo bazali na Canada, bazali na Belgique, bazali na Suisse, bazali na
na Angleterre bazali na France et sika base ezali en tout cas bango nyonso mbote na bango matondo mingi pe na ba oba kolanda biso sika en tout cas na pesi bino pe mbote pe bonne compréhension pe boye malamu na nzela disanga bongo na kombo ya mvuluski ba voilà wana ezalaki bambote poto fungola émission na biso émission otolobaka bien eza émission ya bato yo baza na bwanya na bato yo bazali mayeli eza te lisolo ebandika koyoki mwanda mbala moko bimio bandiko loba non landa biso na bokebi nyonso lelo papa wa Sambula kolobela makambo ebele to kolobela mambo ya mboka ya mokili na ya milimo donc to englober makambo mwa ebele na yango papa wa Sambula na bandi nanu papa wa Sambula mboka na biso oyebisaka biso déjà que ndenge touti na bokonzi ya maponami bokonzi ya maponami ekotikala kopesa kimia na mboka te siko bokonzi oyo ekopesa kimia na mboka oyo ekozala bokonzi ya ndenge nini matondo mingi papa na motuna j'espère que bandeko nyonso balandaka ngai se napesaka bango ba détail concernant tout ça et mboka na biso d'abord ezalaka na royaume ezalaki renversé na 1506 nde bamindele bakomi kotia bokonzi bango balingi roi mais basoko pona jusqu'à ce que bayaki kokanga mboka na biso en otage bakomi ko dirige ngo bango moko nde batata na biso ba Kasavubu ba Lumumba ba Pierre Mulele Chichera batelemaka buta 1951 52 53 on a makambo etali mboka na biso. J'espère que soit disant indépendance bamindele bamonaki que non ya solo motungi sezalaki mingi nde baki ko kozwa mokano ya kopesa biso indépendance na 1960 bato bakolonizaka biso bazalaki pe coloniser na forme ni coloniser na forme que soit disant colonisation ndenge babengaka yango na mot propre colonisation donc ba o ba coloniser biso ba ki coloniser donc ba belge so banani ba coloniser ki ba belge ba hollandais ba coloniser ba belge ba hollandais ba coloniser ka ba belge mais colonisation ba belge ezalaki lokola ya biso te po biso bazwaka biso penza lokola batuté bango ba coloniser ki bango pona ko transmettre bango savoir éducation po bazala o bazali tango bango bazui yango ba komi o bazali ba se sentir grande puissance devant nous les noirs nde ba memeli biso colonisation ya mabe o ba memeli biso colonisation domination ozo comprendre pe perdiction nde lelo Congo to komi na étape o tozali même ici na ba pays mususu en Afrique bazalaki colonisé par les portugais les français les anglais l'espagnol ozo comprendre ba memi colonisation moko ya mabe kati na biso kutu ba o baza ba colonie anglaise bazali quand même moins bien ozo mona na ba français baza moins bien mais ici quand nyons ba belge ba colonisé même kende na Rwanda kende na Uganda on ressentir que ba tcheka ba des autres kati na biso to inana to bomana to sala na mabe donc parce que minyo ko na biso esengo na bango bitumba na biso bango nde bazui opportunité ya kozwa ba richesse na biso ya sol pe sous-sol. Vous comprendre nde to comme une étape. Alors bokonzi na biso soki bango batili biso système élection démocratie c'est parce que baza na liberté ya kokota na mboka na biso kozwa biloko na biso kosala nyoso balingi. Alors premièrement pona ba belge ba kwa kozwa liberté awa ba memaki biso na problème ko spirituel parce que babi que spiritualité yango nde muté protégeaka yango nde pesaka bososoli. Alors ba ko kabula biso na spiritualité ba koko na biso. Vous comprenez mission bazalaki nango et tumba wana ezalaki tala uta 1506 ba renverser royaume na biso tant ba renverser yango mbala moko bangonde baki kopona oyo yangai ko remplacer nzinga nku ezalaki panzonzinga mwana oyo balingaki ya mayele parce que nani azaki déjà corrompu mvemba nzinga o babenga Alfonso Ier azaki déjà corrompu. Alors ba mikolo ya mboka ba moneke yesu kwa zumboka lokola sa komaki chrétien boka ja Alfonso azwaki baptême na 1491
nde kombo na Alfonso ye balongole kombo ya Mvemba Nzinga. Oso comprendre. Alors, tant bakoko na biso ba santé déjà corrompi. Balinga kiti azo bokonzi. Oya ko eko so bokonzi zali Panzo Nzinga. Oya boya ka batemi, oya lingaki azala toujours na culture, tradition, religion na biso. Mais ba mindele basala kini, ba coopérer na ye grand frère ba bomileki. Tant ba bomileki, yende sikoyo yaya avandi na bokonzi wana, ye mutakoti bekoli awa. Na 1506 ans eu pouvoir abandi mission ya kokota école awa pona koyela biso enseignement belge. Vous comprenez? Pe pona ko transmettre biso langue. Pona toza na facilité ya ko partager na bango. Ozomona? Po tant ba kokoti la biso ya bango toza na facilité ya ko capter yango. Ozomona? Alors, tant ba belge, pardon, wana na ba portugais. Tant ba ko esi yango ndengwana mboka nde ko kabwana na 1885. Wana ba histoire moko mike yango na likanka likolo nde ba belge baz komisi RDC Congo dia kati kombo nango propre comme propriété privée à Léopold D. Nde Léopold D ayeko tala pona ba portugais bazwa mboka oyo ba dondwa ba René basala kinini ba comprendre que non nani moto oya liboso aya na Jésus kati na Afrique ezali djekoka. Vous comprenez? Tu as découvert embauché à fleuve. Oui. À découvrir parmi les blancs. Bakoko na biso balaki ça y est, parmi les blancs, yem tazala ki muto liboso ya ko découvrir nango parmi les blancs. Pour na biso te. Pour na biso ezali nango déjà. Et pas na biso ça ki bakoko na biso balaki ça ki. Vous comprenez? Yem tamima ki christianisme. Muto liboso akota Jésus. Oya te ya ki royaume ezala ka tchekoka. Si kanza babako na yo ndima Yesu lokwa mokonzi pe mobikisa salise ba pacte tant mokonzi na biso akoisami ndele 3 même 490 ba baptisé plus ou moins 1000 personnes na mwasi na ye moni nzinga ku kombo elongo e commission au premier mwasi na ye lansa la mamal la kombo ne kimuke la kombo ne kimuke ba ye ko baptisé ba PC kombo Leonora. Léonora n'a qui moi ça genre premier. Il y a Portugal au azoka reine en 1481 à Portugal. Et on a Portugal avec une grande puissance à la planète. Vous comprenez? Si que Léopold D pétan watali que non pour na Jésus kolongo la bango na culture, na tradition, na religion surtout ndebiso to koreni awa. Parce que ça le kola ko bomba misu ya nzambe liboso na bango. Po ba bwaki nzambe ba komi ko adorer ya biso. Voilà. Vous comprenez? Nde baye ko susala baye ko zwa moyen ya ko coloniser Congo. Tant ba coloniser Congo, ba memeli biso Jésus, ba longoli nzambi mpungu nzamba bakoko na biso na matu ya bakoko na biso ya biso. Koko nyosa ko tanga nzambi mpungu, il faut ba tiwe. Nde vuluski mbangu tenko se déclenché en 1921, nde ba mindele siko ba moni ke non lit mususu ye. Ba moni ke bango ba côté ya biso Jésus, ba fongoli bopito, soko beli ke hôpital. Mena munoko Jésus sauveur. Mais soko beli hôpital. Bimisa lisusu mbongo. Batu bazako kufa babi oh. Mais bino boloba ki soki tondibie stoko so bomoyi ndeni batu bazako kufa. Ba changer maloba. No bomoyi ya seko bokozongo kuna na lola. Voilà. Sikoyo na état oyo. Tezana sisana partout. Bomoyi ya seko bokozongo kuna na lola. Voilà, on comprend déjà que bateau ba komotimbela ke mamto yebisaki bango eza yango. C'est ça. Beaucoup na boke kutana Yesu bokozala malamu. Ce qu'on voulait ce qui mbangu tanga se déclenché en 1921 na bilembo na losambo batu babiki nde ba mindele ba telemeraki. Na ndenga za ko bimisa sekeli Jésus notre sauveur te azeke ko ba mindele basala ki ba ina ngopona ko dominer biso ba mindele nde batanga voulu ce qui mbangu. Parce qu'il ba monaki déjà que non muto soto tike na liberté. Azobikisa na losambo azote ya nzambe na bango ya solo. Aussi que le po dabaki bosala nyoso bobosanisa bango nzambe bakoko na bango. Botinda bango baza na liberté ko sala mabe nyonso po mabe ya nde ko kabula bango na nzambe na bango. Omoni ya ngomba ila kibiso mate yake Jésus a kufela mileko. On comprendre? Donc bokomi libre, bokomi déjà sauvé. Voilà, ngaskoyo na lina zona no place oyo bane na yenyo sona prison akufi ti akei. So mvuluzi gimbango tangu atiki mission esili. So nzambia mpungu akokaki na nudo na kati na ya prison. Akoka azai même pas na force ya ko délivrer mvuluzi kimbango na kati ya prison abimisa ye pour a continuer mission oya pesake. Matondo mingi papa. J'espère que mvuluzi kimbango
azalaki sous arrestation penza te. Parce que première fois bakanga Mvuluzi Kimbangu azalaki na mboka Mbanza Tsanda. Azalaki na badepti na ye, les combattants guerriers azali côté mbala moko ayoka ngongo ya Nzambe Pongotolendo yebisi ke Kimbangu zonga na kambe sika baza koluka yo et pas ba belge po bakanga yo. Vous comprenez? Donc volontairement ba combattants guerriers babi non ko kende te boy babi non ngana ko tosa ngongo ya tata. Azongi kuna nde barete. Arrestation ya Kimbangu azalaki na chair physique lokola biso boye penza te. Chair na ye ezalaki hypothéqué pour na Congo pe Africa. Donc nyonso bande ko sala ye bande ko sala le côté. Est-ce que vous comprenez? Peut-être na ko zongi la souma li solo muke. Imaginez bien place babenga Kitsuka. Webi pona ba pesa ngobi Kitsuka. Po baluka ko boma Kimbangu na modèle nyonso ba na boloko. Kimbangu bakoyoka Kimbangu azakuna abikisi mutu. Mais mutu aza arrêté. Mais comment totika ki kuna na kati ya boloko mais kuna toka bikisi mutu. Bakeyi kota la place bayongi sangwa bikisa ki mutu. Bake bakuti. Bazongi na boloko na kati bakuti. Tangu baye na Kimbangu wana awa. Na boloko bazomona bazoka susu kuna na madimba. Mvuluzi Kimbangu abikisi mutu. Bakende kuna bakuti su Kimbangu. Sikoba est passé wana po asali combien d'années na prison? 30 ans? Combien? Non, wana avant 30 ans. Voilà. Ouais, wana avant akota na prison na Oswe, na Bandundu, akota na Mbanza Ngungu, na Bakongo, ba prison, première prison les na Mbanza Ngungu. Bon, siko asali na Mbanza Ngungu soko ke kuna ndako ya prison na ye, pona kofunga matili ba ko kangote. Donc kake moko beta katanga saki na kati esali kaka mwa nini trace moko muke Mvuluzi Kimbangu na kati azati. Bake puna zate Mvuluzi Kimbangu libanda. Et place à Kitsuka na Zoloba, ba mindele nde bazalaki déterminé babi que non, wana Léopold D a commandé. Non, il y a que Léopold D le roi belge o nani Robodwe. Non, toujours Léopold D a commandé que tozana posa boye langai tête ya Mvuluzi Kimbangu. Vous comprenez? Baye la tête ya Mvuluzi Kimbangu. Alors ba memiye bakati ye mutu ezo katana te ezo denda lokola caoutchouc. Vous comprenez? Nde ba beti ba ye ko tchena tono ya soude caustique. Ba soude tono ba boke na fleuve. Nde ba koko balobi Kimbangu vava kibeni intsuka. Est-ce que vous comprenez? Kimbangu penza awande esili. Yango yo ka place obe ko kitsuka. Mais mutu ba boke na mai ye kuna ba mona likolo ya tono. Asa ko kende. Toneza kote pa likolo mai. Est-ce que vous comprenez? Donc Nzambi Mpungu azalaki na pouvoir nyonso. Ezalaki mission pona kolakisa makasi na nzela Mvuluzi Kimbangu. Ce n'est pas dit qu'il y a arrestation Mvuluzi Kimbangu Nzambi Mpungu nyoko maki nango to non. Et Kimbangu nzoto na ye ya bomoto esilaki na tona sudi caustique. Voilà. Oye bimaki nikolaki nzoto molimo. Oye kenda Lubumbashi 30 ans de prison nzoto ya molimo. Voilà. Sikoyo Mvuluzi Kimbangu akangami pe akufi. Mendenge nini kaka bakangi Mvuluzi Kimbangu akufi et banda ye akufa ti lelo tozoloba peuple congolais to peuple ya Congo aza toujours l'esclavagisme et pas bamindele. Mais c'est clair papa. Yango moni awa to ndoko sola liboso na bike mutu mundu faso na conséquence. Pourquoi? Parce que Mvuluzi Kimbangu à son époque tango aye kotal sa réalité. Bakoko na biso mingi ba refusaki. Et ba oyo bandimaki ba mindele bakomi ko imposer ba mona makasi. Yango ki sinoga lo bana ndimi Yesu comme kontipe mobikisi. Nde basoko sala soko boyi Yesu bakoboma yo. Nde bakoko bazo bana bana so bokuta na ba mumpe lo bak so ba so ndima Yesu baka na ndimi Yesu poso bomoyi. Poso ko biyo boyi Yesu bakosala nini bakoboma yo. Bakoko na biso na kobanga. Soki ba yoki yo kozo sambela Nzambi Mpungu bakoboma yo bakotimula libulu bakundi yo na kobanga wana bakoko na biso babandi kolanda nzela ya Yesu batongi bekole batie l'église par-ci par-là baza ko évangéliser. Oso comprendre tant baza ko évangéliser bakoko na biso babungi maya Mvuluzi Kimbangu alakisa kibango batata na biso babotami ole balanda nzela wana ya Mvuluzi Kimbangu
lokola bakoko bakomi kokende katoliki missioni batata na biso na bamama bakomi kolanda kuna baboti pe biso bana toza kolanda missioni catholique ba réveil bimi ba dewe ye ba saint dernier jour ye ba branamiste ye congolais mutu lokwa bika ke Jésus sauveur ay kokuta enseignement wana nde abandi kolanda siko lokola baboka ki maya tata kimbangu oyo yaki kolakisa oyo ko libérer Congo pe Afrika nde yango esali ke kino leto continue ko sana bombo nde yango moni lelo nzambi mpungwa telemisi biso lisusu babolele lokola basambulwa pona koya kozongisa bana Congo na nzila Congo pona tozwa liberté na biso na maboko midele. Pourquoi on bengi bololé? Bololé parmi les autres. Voilà. Pourquoi parmi les autres? Nakati ya batu ba mingi ba benga zoba. J'espère que mutu muswa bengi papa mwingo zo yamba zoba wana pona nini. Ozo comprendre? Ya on a se placer na niveau bango ba chengai. Voilà. Sikoyo nzambe mpungu tulendo. Atiki peuple na ye pendant autant d'années. Peuple et souffrir d'autres banzambe mpungu yazalaka na mawata zalaka mutu ya vengeance mbala mo bien nzambe ya vengeance. Papa, j'espère que nazo comprendre na mo ozolo bake atiki. Non. Tala nanu Congo eye kokoma na buumbu ekoti mundele azongo na 1506. Abandi mission na ye na 1482. 1506 mundele azwi Congo. Tango azwi Congo, tango soka bakoko na biso mvitankaka. Batelema ki netumba po na Congo. Bakoko na biso kobanga na bango. Yango yoka babenga ka bakongo bazali bayuma bazabatu na kobanga. Kidi mu Congo ezali mboka Congo, mboka Brazza, mboka Gabon, mboka Angola. Parce que babita nango babengi bango ba Congo ndenge babita France bengi bango ba français. Batu musu ba comprendre nango te. Po mutu musu azozwa muluba mungala ayozo ndenge mususu. Mais tango toza na pays Congo, babita nango bazali banani na ngala ba Congo, na français les Congolais. Est-ce que vous comprenez ngai? Te Congo wana zolobela Congo ya ka. Mais Congo o ya biso oyo o ya lelo ya Congo eza Congo ya C. Non, papa. Même pays. Ezana batu musu ba kobengo na kombo mususu. Batu mususu ngana kobengo mwingi ezana batu musu ba kobengo na kombo mususu mezaka la yote. Est-ce que vous comprenez ngai? Neti ngai ba mususu ba so benga ngai tango wana na soko kola nazalaki essentiel. Batu okombo na ngai ezalaka mambu wasambulwa mais batu musu na komba bouger ba pino se mambu. Est-ce que vous comprenez? Siko mutu ayebaka ngai wana akenda musika neti ndeko musu abenga na potabi wana pino se ngana bi papa na age na mozo benga so pino se abibongo papa ta yo moko na yoka papa wasambulwa bakomba na bouger to no benga mabongo te ngana master na yo boye boye ngabite na yaki master na yo to saba master witi lelo ba age to ba master ki chaîne siko to ko ba papa à mon niveau à mon âge comme ce que benga pinocé pinocé ba komba bana mike tant to bana mike lelo papa asambo mais ce que tanga benga pinocé ezaka ngati ezaka yo wasambulo ngai peka kata. Alors Congo pendant que Congo est devenu christianisé nde ba yaki kokoscha ba yako ngola ka ba tse Congo christianisé ba longoli ngo ka et comme c'est j'espère que siko ba bengo Congo central baso comme ngo ya ka oui non et comme c'est un peu biso fallait ezala Congo central ya sebo ya Congo central mais comme Congo central c'est wana parce que vient des mots Christ Congo christianisé yango et comme ya C Brazzaville Congo christianisé comme ya C on se comprend donc c'est wana ils ont présenté Christ Congo christianisé voilà on se comprend mais Congo ezakaka Congo voilà sikoyo na tozongi sikoyo na actualité ya lelo ndenge tozaleli awa soki bana ya Congo ponga na zongi pena ndenge Congo pena ya ka bana ya Congo po ekozala na ba oyo bakondima évangile oyo ya mvuluzi kimbangu pe ekozala na ba oyo bakondima te siko ba oyo bako mvulu nani nzambe mpungu ako délivrer mboka na biso te soki batu nyonso bandimeli yete ou bien eko se passer ndenge nini donc na préciser boy ndambo bandimi ndambo bandimi te matondo mingi papa j'espère que papa nangai ndenge tozonga ki place na po katenga moke
po nzambe po ndenge ni natiki Congo zo nyoko matango molai omoni makambo lobaki yangana mais papa nangai j'espère to koloba nini soki to bandi na bamvita kanga ba mama futa ba mama nzinga ba mama kimpa ba mpanzu nzinga bazaki toujours na lutte pour na kolongola Congo na kati na boloko oyo tozali na yango mais ba resirte pour na nini Congolais akotaki na sentiment ya mateya ya enseignement ya mondele. On se comprend. Mais ce qui te dit comme ba réciter mama qui par a resaka ba mama futa o bandima kinzela wana bazaki malamu. Est-ce que vous comprenez ngai? Et na tango mvulus kimbango ya bandiko la kisa lelo tango to tango ba ko mvulus kimbango parce que yeba yoka kisa ami pesi kati na yango nda bandiko la kisa pona ba batu po batu babika ndenge ya bikaki ndeba oyo ba koko na biso ebele o bazana mokila molimo oyo batambola ki pe na nzela mvulus kimbango na bosolo. Vous comprenez? Si qu'on a génération na biso tango to ye to fingi mvulus kimbango to fingi ba koko na biso to choli nzambe na biso papa imagine to choli nzambe na biso to choli mvulusi kimbango to choli ba koko na biso baza bandoki et lelo biso ba auto telemi bazo finga biso bazoba oya finga zo banani kaka ndeko nanga mwana Kongo o nazo bundela pona to zonga to kende ko vanda to lia to kembela to so liberté. Vous comprenez? Pesa yebo côté ezali belé même lelo mingi bazo ko kota na info 16 baza pe kolanda mais mususu andimi mususu on s'en fout. Vous comprenez? Mususu ana doute mususu pe andika longwa wana bondoki yepa lembi na yi sikoyo ya la question na ngai malgré tozongi mo moke na suke ezalaki boy po bato nyonso eza mwa pasi bato nyonso bandima mbala moko po même ti lelo tozali bato bandimela Yesu ke aza mwana nzambe bazali ba ope bandima ke Yesu ye moko nzambe wana bazali tozokende me confusion wana ti lelo nano esila kate wana na kote na bango so tozongi kote na biso eza na bato mosusu bandimi mvuluzi kimbango eza na bato mosusu pe baza na doute eza na bato mosusu pe bandimelite sikoyo nzambe mpungu ako pesa liberté na mboka te pona bato yo kaka bandimite. Oui, c'est ça le problème papa. Au moins ceux qui battent mususu ba benga Yesu nzambe mususu baso benga Yesu nzambe mususu mwana nzambe mususu mwana nzambe mususu nzambe c'est parce que na 1922 enseignement ba belge balobi les chants qui suivent a été rassemblé par les autorités coloniales belges et bien que chanter qui Congo noté en français nous avons légèrement retouché la tradition française littérale faite par les belges pour tenter de rendre le rythme de l'original. Le rythme de l'original pour na dominer biso batie balobi na biso to bonde là Jésus est rédacteur, venez avec votre pouvoir, secouez-nous. Notre Dieu Jésus, fils de Dieu. Vous comprenez? Bah écoute ça sikoyo moi mikakatanu. Sikona maloba wana notre Dieu Jésus, fils de Dieu Jésus. Donc siko batu mususu bazui côté Dieu Jésus, batu mususu bazui contre fils de Dieu Jésus. Au moins siko depuis 1922, s'il vous plaît. Nde ekoti na mitu ya batu. Na banseignement wana oyo bayela kibiso. Vous comprenez ngai nde yango bandi côté mais ça ka na batu wana te même a na Congo na kimbangise bazolo ba ke simo ki monki anga nde nzambe asa si place nde komoko na kingasa na suka kuna soki mukolela soki mbala Yesu nzamba kiti ye moko nde nzamba mpesa kasi te ona bati yende nzamba kiti na kimbangise kuna bazolo ba ye nzamba kiti mais tango nazo mkomsu na landi papa simo ki monki anga nazo sambela okomba tata mwana pe molimo santo ko soki ye nzambe ko komba tata mwana molimo santo zo sambela za banani Osomona image ya Congolais. Na mate ya oyo bamindele bayela kibiso ke Yesu ye Jésus nzambe. Na tango na bakoko na biso bandima ke nzambe to pe mwana nzambe. Lelo pe na génération lelo ba Congolais misu baza na Europe misu na Congo batondisa bina kamba bazolo basimo ki manki ngani nani nzambe. Osomona mutu ya Congolais. Est-ce que vous comprenez? Donc faut comprendre parce qu'on est les kowana kutu bakoko na biso bakosamaki. Mais na lelo oyo kino lelo ba Congolais ba continuer kosama. Comment expliquer? Alors, Nzambi Pungutulendo a ça pour défendre Bana Congo, Bana Africa, à travers nous. Azotinda biso, toi ko laksanele kwa mvulus kimbango leki bakoko bache tembe pas sur Nzambi Pungazomona. Mais le coup de Zakaka na chemin moko, il y a des chemins. Chemin c'est une fois qui permet d'aller d'aller à un autre. Voie oyo ya bomoto ya nzoto ya bondoki,
na voix oya nzambe siko bazwa koyebisa biso bana Congo Afrique tozo souffrir parce que chemin toza kolanda ndie yango ezali ya passe to sala retour to landa droit chemin pour na to sala libérer siko congolais aboyi ko rejoindre droit chemin et passe na biso za volonté ya nzambe pongote mona Congo africain aboyi ko zonga na bondeko na Afrique omoni Amérique eza na 54 états plus ou moins on se comprendre Amérique na États-Unis pardon 54 états mais na 54 états wana basangani et comme état siko biso na Afrique to na 56 états ezaki na ngutu 54 comme 56 pour na bazanzibar ni ce qu'on ba pays na 56 états wana nyonso soki to lobi to sangana na liboke moko to zongi na langage moko papa to longi te siko to boyi ko sangana Brazzaville balingi bango bazala ndenge na bango RDC balingi to zala ndenge na biso Angola to zala ndenge na biso Gabon Cameroun etc. soki na ke na Brazzaville na zala mopai Brazzaville aye awa zala mopai moni esike ko boma biso OK Brazzaville awa Angola Gabon Cameroun to zali bana koko moko to ko zala ba payate bondeko to liana to sangana to zala bondeko to bomana te to lingana to sangana force spirituelle ya mwana ezali amour. Mais est-ce que ndenge déjà tosi tokabwana ndenge pe mibeko ekota na mokili na makambo wana nyonso kozongana ozoloba eza kozongana na ndenge ya physique ou be kozongana na ndenge ya molimo physique spirituel mais molimo il faut bana na molimo yango toza koteya na kati ya lisanga bolingo ba Congolais de Brazzaville bazali papa nzuza na kati ya lisanga bolingo za Congolais de Brazzaville papa Kimpoko asa Congolais de Brazzaville ba papa musu bazali ba Congolais de Brazzaville bazali na kati ya lisanga bolingo osomona nazaka na ba Congolais awate bangolais pe bazali est-ce que vous comprenez tant musu ko bandeki na ba malien ba éthiopien sikoyo bato yo bazana mwa rasa osangana tozone ti ba marocain ba tunisien ba algérien bango pe bazana droit ya kokota na lisanga bonde koto ndenge oui okomona na kati ya Algérie kuna ezali pe bazo sambela nzambe pungu na Brésil na Haïti bazo sambela nzambe pungu na Jamaïque bazali bazo sambela nzambe pungu mais ba Algérie sikoyo ezali bango bazana problème nini ezali po mélanger noir blanc bango bakozala kaka na po métissé bakosambela kaka ala bakozala ni na nzila Congo bakozala ni na christianisme bakozala kaka na barabe. Vous comprenez parce que pour oyo ezaki mélanger ezalaki nde ya Ismaël. Vous comprenez pour ya moto monde égyptien Agar na po ya mondele européen Abraham nde baboti mwana wana Abraham na Sarah babenganaki Sarah abenganaki na Abraham babenganaki Agar na Ismaël. Tamba bengani ye azali kolela kotambola makolo a Sarah alobi na Abraham mwana na yo oya muumba kuyiko zo bomengo sika mwana ngai ezakite Abraham alobi no oyo pasa mwana na ngai nde sikoyo nani yawe alobi na Abraham sala likambo mwasi no Sarah alobi bengana mwasi wana muumbu na mwana naye tamba bengani ye abaniko ke makolo ake ko se retrouver na mboka Madiani tamba azali kolela nde ayoka mongongo ya ange wana elobeli Nzambe mokeli ayoki kolela ya yo kasi tika kolela kamata mwana ngai wana ajwa zoebse ngai na kokomisa tata libota monene oso comprendre ye wana ala messager na bango ezali Mahomet ye wana ala sikoyo ala wana azali défenseur ya bapo métissé noir et blanc de ala voilà sikoyo biso oyo nazongi lisusu bien na réalité otozo vivre na mboka na biso Congo Madiani wana otozo benga na pardon ya wana to benga lo Arabie Saoudite Madiani OK voilà Canada ya otozo benga lo Palestine voilà so tozo mina nuna ndenge ya mboka na biso totali pena eta mboka ezaleli toleki na élection malgré onyo se lobamaki na élection mais Félix Tshisekedi abimi président toke na Sénat tambo mwamba abimi lelo bauti konomele biso bourgmestre ya sika bakoti est-ce que na état oyo tozo kendele mboka oyo Congo na forme tozo kende lumière ekoki kozala nango liboso ou bien tozo kende na biso pe kaka komibwaka kaka na molili oui selon mondele
omoni ndenge toza ko souffrir boy selon mondele après siècle oyo ceux qui tosili 6 siècles après un siècle donc il faut souffrance et se multiplier ko les kasitu na bana bakoko na biso oh déjà tous ça nous souffrir déjà makasi oui c'est lo bango neti pouvoir oyo nyonso zo gouverner ezali bango ti oyo ki ba auto tcha ba promesse nzambe te mutache bango nde mutu basa ko gouverner mboka nde bache mais ba congolais oui mais yango na solo bati mboka pour le moment ezali na maboko ya mondele pe satana parce que molimo oyo eza ko régner awa ezali satan ngai oyo nazo solo na papa na ngai si je mens nzambe pour mutolendo va me punir papa nazalaki na kati ya kilongo ngai moko nazali ko bondela eleki déjà mikolo nasi na lobela ngope donc na kenda ko sa lo sambo 23 juste na kati ya kilongo ya po nazali libota nazali bato na kengela kana mulimo na sai lo sambo ta na bimi na yoka baiko yebi singa yi dans l'espace okolala na kati ya kilongo kolala libanda na ndako te na kei na ebisi mama bana mama lozolo en tout cas lelo na kolala na bino longote na soki nelala na kati ya kilongo ozoka na kelala na kati ya kilongo mais na kati ya bureau nazalaka na moi oreiller mais na kati ya kilongo na koyiko tanda musi te na kokota ndelo côté peut-être soki na lembi na lali kaka na sima bongo na zui moi oreiller na che na sali pe ba losambo na ngai titi to komba 2h du matin mbala moko na yoka nini moko ya makasi mupepe na senti pe bon makole kitilinga na kati natala mutu makolo milai melongeso mwana te toli ya likolo panzani na sotala mutu boye miso zongala lokola ba lumière à torche abimisi mungongo arakisko mwasi alata rouge manzaka moni basi lelo ba mama ba komi na molimo ko cha manzaka osomona monte na kongo manzaka milai ba mama manzaka milai za bana ba kabaliste o balinga kolia batu misuni bangode bana système wana oyo ya ba reine de la nuit ba femme de la nuit ba ba chaka momelelo congolaise akomi ko cha manzaka africaine akomi ko cha manzaka ya kobakisa est-ce que vous comprenez ngai et ba misu oyo ba poil ya misu oyo ba sirène ba ngone bazalaka na yango ya milai siko monde a ténèbres ba moni po ba komisa batu na comportement to lo lenge ya ba sirène ya ba déesse po ba déesse ezali démon za na féminin déesse est-ce que vous comprenez ngai donc poto komisa bango système na pona concordance ya ba mvutima na biso simba poto bimisa pe ba biloko na to inventango ba mama ba komi ko tia basuki basil ba manzaka milai est-ce que vous comprenez biloko nyonso wana nyonso na c'est l'envoûtement siko tango abimeli yo tango abimeli ngai mwasi manzaka milai ba rouge à lèvres oyeba ka système abasi ba pakola ka ba beauté ko kata ba paupières ko tia ba biloko boye ba bengango modèle Aphrodite déesse Aphrodite donc azali déesse de l'amour et de l'écume déesse wana donc tant yango yoka ba bengo afro mode parce que Aphrodite afro mode parce que basi ba mipesi na ba beauté ba plante ba mèche ezali pona concordance ya ba sirène ya ba milimo o eza ko diriger pe ko envoûter ngozo mona ba divorcer mibali bazoko sala fidèle vers bango te po baza envoûter parce que le contrefait est tel volage il y a aphrodisiaque Aphrodite déesse wana vous comprendre donc basi balandi ba comportement ya ba bizaleli wana et po milimo wana nde muto sa ko envoûter même si sikoyo tango tozongi na kati ya Congo même bo continuer ce envoûtement parce que nga satana wana tango abimi na bandi ko tanseyi na balosambo pe ko lobela ba vérité soki yo zali po nzambe oya pesa na pe mana bomoyi yende mutalinga ki yo zala yepe mutazali saki ngai yo zali yo na ngai to zabikelamu ndenge nini yo zala na mbuya ko tele nango sike ngai na zo tele mela yote yes comme message na ezaleni yango na so kendeti ngai osike na zo tele mela yote mama wana bandi tititi akokite na mona mbala moko a se disparaître bimisko ya mobali alobi lokwa na ngina lolenge ya mwasi o micheli kolo siko na la ngai nde mobali na ye abi satana oyo yokaka satana ngai yo ina yepa ina yo na boy ko salo mabe mais na sala ko déjà mabe oyo ka kakate yo ozotelemela ngai yeba ke mokili nyonso ezali ya ngai tala ba pasteur ba prophète ba bishop ba évangéliste lokola bazo salela ngai tala ndenge na fongoli mutema ya bato
baza kosunga bango basomi mituka batongi bandako ya minene mais yo zotelemela ngai e okomi kobotola ngai bato na bomba mi na kombo musu ba prophète na ba pasteur bazotelela ngai yo bandi kobimisa sekele na ngai alors nakolakisa ke bato nyonso zoteya bazali ya ngai nakokanga bango motema bakosali sote okolemba kino kotika mosala oyo osoka papa na sala na komba bato bayebi nga ba papa le bayebisa yo po nzoto na nga wasambola te so tango asololi ndengwana bosilisi kosolola na ye wana te menace ezaki menace bu à se disparaître voilà sikoyo ye moto azokoanfute afrique azokoanfute mpe congo yo ntango otalisaki rapport wana epai ya nzambe ya mpungu tulendo réaction sikoyo mpona bana congo donc papa oyo message atindeli bana na ye eza message ni oui message ya bi ye azali capable ya kolibérer congolais africain nyonso na kati na boloko tozali mais à condition tozonga na nzela na ye totosa mibeko mpe baprincipe na ye ozo comprendre les conditions edd biso bana congo totambusa sango na ye mokili mobimba topesa banzela na biso nyonso ya mabe mokongo tomikaba epai na ye nde ya kolongola biso na bomumbu akobikisa biso na maladi nyonso mpe tokozwa kimia donc si on comprend bien ba congolais nyonso do na biso na africain nyonso donc natangi siko epa na biso bakonzi na biso tozongela nzambi mpungu tulendo sikoyo soki ye wana kaka maweja nangila mvidi munkulu akongo mongali nzapomba nzapa onya shongo voilà sikoyo soki bandeko wana oyo natangi po bango bato baotembwisa mboka soki bango bazongi na bango te mais ndambo ya ba peuple congolais bazongi nzambe mpungu aza capable te ya ko délivrer biso na mabe oyo eutaki kosalema oyo bakoko bandeko bato nyonso basala pona mwa bandi ya bato moko boye baboyi na bango kondimela ye. Oui papa soko yoki de chemin ezali na chemin mibale c'est que ça na bato nango est-ce que vous comprenez na baki chemin ezali fois qui permet d'aller donner à un autre. Voilà. Nous sommes dans le monde tous ba misusu bakokende boye ba misusu bakena bango boye. L'homme est responsable de ses choix. Ngai wasambulwa na ye ko benga ba oyo nzambe mpungu parce que tango bazoko tinda nga mission nga na lobi bana Congo se bakomi lokola babwa pe lokola bangulu mais ba yebisinga ba oyo ya ngai bazali me bazana na kobunga kende ko lakisa bango po bazonga na maboko na ngai c'est so monito zoya même nele kwa mvuluski mbango batino so balanda kayete so ndambo o bakondima soki bandimi ndambo wana baza capable ya ko renverser ba donner pour nous préciser bien que batunion sauté bakondima ba o bakondima baza capable ya ko renverser ba donner donc mundele atika konyoko la biso to komi na biso na kimia tozui indépendance spirituelle to komi pena kimia to komi kolingana kimia batunyo so baza na bazo vivre na amour na mboka. Oui et ko salama c'est ce sont mona batu baso kufa au jour est-ce que vous comprenez pourquoi baso kufa mikolo nyonso bamsuba ndenge mama simba ka kombo na ndaka kombo la mikolo nyonso kaka oya mabende boka mikolo nyonso mais lobi sur mabeko zonga po tozo botama vous comprenez mais il y a un temps pour tout vous mona mission oyo batindi biso tozo ko sala na biso ba oyo bakomona ke to memili bango bosolo balandi lobi ko na biso komi pene masolo zo tu na ngai résultat zoya dans 2 ans. 2 ans dans 2 ans ou 2 ans que tu ça musika oh il y a indépendance spirituelle osomona toza liboso indépendance physique oso comprendre ndiyango toza na liberté lelo fandi ngana tozo le blanzamba bakoko na biso poza na facilité ko tanga kombo ya Félix Tshisekedi à l'époque de Mobutu on va de tanga ko Mobutu ko tenga kombo na ndenga malamu te on a problème ici. Est-ce que vous comprenez? Le nom de la France, c'est qu'on a tous au monde ba gilet jaune, bazo lobela ba minde les vérités. Vous comprenez? Parce que liberté on a indépendance physique. Ce que oye ko kisa biso ezali indépendance spirituelle. Yango dissipé dans 2 ans, tous comme un sika yango. Bato bazo tika na ba distraction. Etali bango na ba mama bozo lata manzaka ko lata ba suki ko bakisa. Mais ba oyo balandinga na lisanga bolingo matondo tika nzamba sa kumna bango.
basolongwa déjà na kati wana nazozongisa kaka bato na kombo te naza kobongisa na bacomportement na baconduite na bacaractère ya bato na mission tellement que ntango ezalaka moke yango omoni nalobaka mpe moke mais bato oyo balandanga na nzaka ta mosusu na koti chambre bandata mosusu 13h boye naza na telefone ti ba 23h voilà na tei oyo na pesi na oyo na pesi na oyo na pesi na oyo siko nzambe pour asi a préciser yo alobi pena ke Congo wana soki balandi mungongo na ngato balandi nzela nazopesa yo date intel fini terminé na ba vantiro ezosalema na Congo. Oui papa omoni ntango mboka eza dige na diable bokonzi nyonso ekozala kaka ya nzela wana bakozala na pitié ya peuple te mais ko nzambe pour asi a révéler yo alobi ke ba vantiro esalemi depuis mbula oyo timbula oyo à partir ya mbula intel makambo wana nyonso esili nzambe ndazozela omoni na bimboka na biso mondele envahir yango depuis 1482 landanga malamu 1506 mondele akomi kotia bokonzi pa na biso kino lelo mondele mutazotia na pouvoir ya satana sikoyo nzambe azali lokola ndenge biso tozotambola te oso comprendre ngai nzambe azali lokola zona tableau wana omoni tableau ndenge za pembe balanda makomi wana te balanda ka tableau wana ndenge za pembe siko nzamba za lokola bongo sans tache papa zonga na yo nzamba za bongo sans tache ozo comprendre siko nzamba zo luka ba oyo ya yeba ko travailler na ye bazala pe ba sans tache ozo comprendre ngai nzamba za na ba oyo bakopesa ye lokuma ko te mutu musozo tanga ko manza mimpongo tulendo mazana misala mabe azana bakisi azotanga koma mvuluski mbangu azana bakisi be preve zani na bande kwa poto lelo baso vivre ndekwa bengi ye papa nazana malade o tinda $500 tinda $200 pona bondela pona yo oso comprendre pesa offrande mais ba congolais basa ko comprendre te oso mona o nakotindiro matiti moko boy nakotindiro banzete moko makasa mosala nzambe azali pona kosambela pona mutu oui yo fele Bosco yo yazo pesara toujours ofele yé po big sali botandene papa bongo sikonga nazo vivre ndengeni quelque chose na sana nga pauvre mais yo moko pozo déclarer que ba oyo ya yo ba yoka ka liloba après avoir ko yoka liloba era pasi kaka ba yaka ko luka yo oui majorité ba o balandaka nga mingi bazaka bato yo bazali na ba pasi soka zwi kimia atikinga mais ndena za boy na sunga manga pe na bato bande konanga na lisanga bolingo papa ozwa mweloko ya kolia siko papa bande konanga musuba sa quelque part kuna bamboka musu papa moi eloko boy neti likambo ya kilongo ndenge na albaki likambo ya kilongo bande ko mususu na lisanga bolingo basilongo pe déjà mokano osomona mususu pe na lisanga mususu pe oui en tout cas neti lobi dimanche merci neti lobi dimanche mususu na lisanga ya bolingo misusu bandeko na lisanga bolingo tuko tant na bida lisanga bolingo misuba koza na Canada musuba koza na Belgique musuba koza na Suisse musuba na France donc tuko lisanga bolingo donc baza ko bunda na mususu kutu azana kata lisanga bolingo te mabi papa nga na kosunga ozo comprendre to za kotala na yebike banani baza oyangai est-ce que ponga ina bonde la pona papa lema est-ce que na ba papa lema tindela ngambongo siko soki papa lema azui malade ngana bitindela ngambongo pona bonde la pona yo eza lokola futi no hospitality tango na bonde pone papa lema biki il faut ça il faut qu'il pas futa kimbongo no hospital soko ko yikuna o futi mbongo o biki o kozonga lisuno o banokene kuna mkolonyoso tanga na tanga malade siko yo lobi kuna papa lema na posa mwa di euro akosunga parce que yeta masenga service afutaki siko ngata na komi na nzala so comprendre buso bawana donc bondeko ngai na kosala mosala na ngai ndenge nzamba tindela ngai na lifuti te mais lelo soki na nzala mama nzuzie en tout cas na nzala mama pole na nzala mama sunda papa lukoko mwamba naza na nzala mama pululu na nzala papa kanza na mama kanga na oso comprendre ngai na pesa exemple mais lelo pe d'autre part kaka ngai kaka oyo na kati na nzala na vandi pina muko wana penza crise na benga muko kati na lisanga bolingo po asuma ngai mais nalala na butu boye balongo ba ko gangela ngai yoko miko senga
mais nazalaki na nzala naza na bana babezala mbala suka yo za mutu kosenga te batu oyo ngai bazali bayebi ke yo topekisa osala to teka te banani bakolesa yo na baki yo kobikisa batu na molimo bango bakosunga yo na mosuni soko moni batu ba mitia makasi pona opo balati satan alors kosenga te soko zwi oya kokanisela yo ngana zakati na ye okolia oya kokanisela yo te aza ya ngai te Bon. Vous comprenez? Et bamisusu bakomi kolo bamisusu kutu baloba ke non bongo ye papa sambula ye moko neti na makambo kotonga kilongo bati musuba bongo ye moko nzamba pesa misala pona apesa mbonga tonga kilongo te papa imaginez est-ce que kilongo tozo tongo pona nzambe to pona yo na ngai tobika te siko faut to comprendre la place mususu mutu aza mutu bo monto esalaka et pas mutu nyonso bo monto esalaka donc de wana bo monto te komi bonyama non bo monto papa skis matériel obiso tozolia awa mundele mutasali yango vous comprenez pona ko dominer lango mokili ezali volonté nzambe te bakoko na biso bandoko lia na mbongo te vous comprenez bande ko lia mbis na tila lona ba village biso za mutu ata na 1000 francs te mais chaque jour alia ka bien bosco soki neti to na tozongi neti na époque wana lelo oyo soki to communauté na posa ya bilo moko boy to resombe pa ba chinois mais lelo to komi une époque à développement ya diable ozomona yango moni besko babimba miyibi babimi pona nini to komi na lokoso ya mbongo piège oyo satana teli biso pona longa mokili yango oyo mbongo so to tiki kasi mbongo to ko bana ko vivre ndenge nini ko mais papa yo solo bapo botami lelo ngai biesi na za mukolo epa na yo mais ezape na ba o ba botama kala ba vivre na mbongo te ça troc troke mbisi na mai nyama na zamba ndunde zali biloko nyonso nzamba tela siko yebisa ngai papa zambole sise papa ekobunga ngai ozoloba nyama mbisi ndeke soso basal baliaka mbongo te ba vivre ndenge pesa question voilà siko yo est-ce biso nyonso ko za makasi au keno sala ka chasse na ba pêche wana mais soko za makasi te siko za na posa kolia te soso soki na tongo etani bafongolele ndako nya kamika kuna kufinza letalier soso mayela ko bimba bandi ko lukabilei eza bongo te wala papa wasambula bebi toujours tozokende na masolo na biso ndenge tozokende malembe papa wasambula mboka esi ebebi pesi ebeba nango wana tout le monde batu nyonso bayebi ke mboka esi ebebi et puis esi ebeba nango po kote nyonso do soto bimika na porte awa soto bandi kotanga nombre ya mabe ezosalema eleki ebele alors papa wasambula po mabe wana esalemaka lisusu te est-ce que mutu nyonso aza kaka obligé ya kondima kaka mvuluzi kimbango po mabe elongo papa na ngai ou bien mutu mosusu pe akondimela ne mvuluzi kimbango te mais na conseil atiki ne mabe papa omoni eloko na koloba yango sikimbango te le temps déjà au komi malam directement dimine kimbango parce que mabe c'est le diable christianisme islam parce que bakufela mibeko sana no nyoso lingi mais tant déjà songili malamu qui est malamu c'est mvuluzi kimbango tout court donc mvuluzi kimbango pourquoi malamu parce que molimo ya malamu ndeki kati na ye o ya nzambi pungu tulendo pourquoi na malamu directement molimo nzambi parce que nous sommes composés de deux natures opposées dans le corps mais le corps il cache notre réalité la réalité c'est quoi c'est l'âme amina yosoki e komi yambi molimo satana okozala na kindumba na komela ndenge basi bazocha basuki boye ba plante ba manzaka milai mibali kindumba kosaka na basi mwasino ya ndako zozala fidèle vers yete kokende koluka bisengo na nzota basi mususu basi koluka bisengo na nzota bali mususu kofinga na koyinana kowelana directement zo lakisa ke molimo satana yangwana mais tango déjà na kati na ami na yo mo esprit ya nzambe ko vanda soko ko malamu directement nzela kimbango yangwana sikoyo na kotina likambo ya roi divin polikamwane komi batu nyonso ekomi ngai nde roi divin ngai nde mutu na yeko pesa kimia nga mutu na yeko sala boy bo ba roi divin ngo papa wasambula ndenge nini mutu ba roi divin ngo basi babimi oto banda yeko zela meni nezo sala ke kimia ngo ezoko taka te nako papa oke musika nzambe sa ya zana kapa
nzambe mususu na yokaki soki mbala lukolela azana na kingasa na suka pour nzambe na roi divin na ko pesa kimena mboka nzambe mais banzambe c'est baya poni bato bazo souffrir on se comprend donc nous côté roi divin donc roi divin mon côté o yazali ça c'est prononcé pour roi divin ko se prononcer té on se comprend parce que mon kolongo na ne ko kité yavana na kiti roi divin ya solo akoko se prononcer que ngai roi divin oyoka roi divin aux États-Unis oyoka roi divin en Suisse et roi divin en France ou en Belgique qui roi divin au salon na Belgique au salon Belgique bien Congo ngai moko na uti koloba a on élection misatu mbaba yela ngai o nzami ponga tininga pano changa loboko ngande roi divin ngana bité nzami ponga yebi yote ngape na yebi yote so roi divin akorenie na monde ou bien na Congo ou bien etandi nyonso ya Afrique roi divin eningi koloba bokonzi ewuti na nzambe mokonzi nzamba poni parce que bakonzi nyonso nzambe ete muta poni so akopona epona Afrique to pona Congo kasi na solo ba pona Congo te pona Congo nani parce que Congo ndazali yaya ya Cameroun yaya ya Burkina Faso yaya ya Rwanda yaya nini yona ngai tozabata ba distraction te biso to masango pa bandeko na biso wana ba banzami ponctuler ndo pona unité africaine. Est-ce que vous comprenez ngai ce que bo continue so mona awa mututu zona neti Janine Mabunda beno memele sangwa ngombe ngeni non pona nini kasi yango na solo bati lelo yo biso mutozo mona ke président ministre non ngai na capacité na zanango président na ministre bana ngai bazana capacité on se comprend ngai parce que na voie normale même roi divin a cause la likolo na ngai te biso mutoko tambusa ye parce que biso toza ba messager tozui pa ya nzambi pungu doke kotal c'est même nzinganku utanga zalaki roi azalaki na ba messager bazo ko pese sango ndenge nzamba sa ko lingra tamsamboka tango ba yebisi ke nele kona yo ba mindele nde tango ba ko ya yango oyo yamba bango lokwa bande komeko ko esa manabike kona bango te on se comprend tango ba ko yokela ba messager nde kongo ko ya kiti nde ba roi divin tango ba ko ya bango nde ba ko guma maliboso na biso biso to ko guma mila ba président ba roi divin te ozomona parce que oyo nga nazanango ya zanango te ya zana physique azomona wa mosuyi mayele ya bamindele mbongo papa elebe lo côté ya zana mbongo yo papa mwinga ozo vivre te mbongo na yazole sa yozola tsayo elambo lati na mbongo na ye bana no bazolia na mbongo na ye ya ompe na kama batu batali la ko président mabe ministre mabe na nazo dépendre na ministre na président na Congo neti lelo président Tshisekedi tia ye na pouvoir aiki kokutanga de na zalaki na Congo ti bongo tana ndoko le na pouvoir sikonde na kozanga bilia po ye na pouvoir non to biloko nyoso neza ba distraction ba beli ke neti soki président mususu ye akite blog olia magamunyo soki bia batunyo soki elo bakolia ekoyi kozala 100 francs babola bakozala kaka bakocha mutu ka 200 francs batu bakozanga pe kosomba ngo bakozala kaka mendenge bazo komisa boy enseignement gratuit batunyo papa enseignement gratuit enseignement nini ya ba belge tokozala kaka to continuer kana o to sana ngona o batu bazuka batangaka est-ce que enseignement belge ça enseignement te o biso to ko kozwa photos enseignement enseignement ancestral o ba mindele be ko longwa na 1922 le gouverneur du Kassedo dépendait également des Bazaï et était disait à ses administrateurs de tenir les moindres rapports avec les régions qui toisent. Pourquoi basala ki ndengwana système na biso éducation yango wanati ya kotanga A B C parce que omoni ba mindele na organisation mo basala ki ya monde to so ngamuke wana en tout cas na organisation basala ki ya monde pour na ko diriger planète faut ba ko tsa langue oyo ko yokanisa mokili mobimba pour na place baso ko ne koloniser baza na facilité ko yeba peuple nde ba e ko sala 26 lettres alphabet a 26 lettres na anglais babi there are 26 letters in the English alphabet est-ce que vous comprenez ngai basali bongo pourquoi na kati ya ba lettre 26 wana nyonso eza na ba détail na vous comprenez nyonso banana ati na z oyoki bango babi nzambe na bango za lokola alpha pe lokola omega donc alpha ezali premier alphabet grec ndenge to bengi na français A na anglais E omega ezali dernier alphabet grec ndenge to bengi z na français Z na anglais est-ce que vous comprenez de sikawana alors tant to tanga
A, B, C, D, E, F, G, H, et tu en français. A, B, C, D, E, F, G. Tu te sens en dengue. Yeba que A est en détail. B est en détail. C est en détail. N'a pas limité na 5 parce que ça moula mingi. A est allé le coup la marquant les manières d'être ou d'agir. Moyen et instrument. Mbamboka tout ce que nous coloniser. Trop que na ba moyen na biso. Ndenge to kwa agir biso so kozana na ndenge moko. Bango ba kolanda biso o to koloba. Yaonde to loba ke mindele bango ba sala ma ndenge. Ba yokanaka. O to koloba po to tam sabon faut tous la même langage. B balobi bougie nouvelle. Tant que ce qui n'est pas na bango, il faut changer bango religion. Bougie nouvelle munda sika o ba bengi na français nouvelle naissance. Nouvel ordre mondial s'établit. Est-ce que ça on a d'accord malade? Alors bougie nouvelle on ba yeli bino nzambe ya sika. Tozo bateme to ndimla yesu lokwa mokotipe mobikisi kolongola bina religion ancestrale na bonzambe na biso solo ko comme ça bino nzamba jeune Jésus nouveau testament nouvel ordre mondial s'établit. Est-ce que vous comprenez? Voilà B. B. C croix de Satan. Et C wana Congo elongwe K est devenu christianisé C Congo elongwe Congo. Parce que C croix de Satan. Croix wana tant que na Jésus na symbole nini ya croix. So que na pharmacie okuta nini croix okuti kopo moko serpa linga chaboy. Tant que zona nzela wana nzela Satan qui se somela uzomela bondoki. Et bandeko boke bana maladie oyo baza ko kosa bino zui fièvre ke hôpital dialyse bazo bebi sabino. Désormais. Vous comprenez? C'est croix de Satan. Aucun na pharmacie croix, aucun hôpital croix. Soko kufi batilonga munene. Aucun na catholique et protestant croix. Nzela ni waba ila biso. D ezali système déjà débriard. Système déjà débriard moto avos wambongo belé il faut soit elemba 166 même na ba Bible pour Bible ça Satan cette épice se fera par la puissance de Satan na kati na Bible wana okomona na Apocalypse chapitre 13 soki otangi yango na 5 okomona oyo ayeko dominer mokili asalaki 3 mois et demi okomona nkuna irena Jésus. On se comprend? Oui. Si on sort na 17, 16, 17, 18, après 13, 15, 16, 17, 18, bah ce qu'on impose moto à koki kosimba mbongo te kozala mutu munene te soko zoni basisa 66. Et soko kitina 18 ba bitalo ya moto, mwana moto. Moto wana talo na ezali 666, batanga après chapitre 13 verset 18. Batu ya Bible, pour ça bisotona la sabango que Bible ça satanique. Parce que mwana moto c'est qui Jésus? Pourquoi ba bengi la nuit? La nuit mystique, ce qui batangi na Apocalypse chapitre 13 verset 11, bazola sake ayaki lokola mwana meme. Mutu oyo aza mobiki sa lokola nyama. Ba bengi la nuit mwana meme. Ba tout ce que bazoango ke ayaki na ba film pe total ba Jésus aza mou donc type moko vraiment lemba. Bongo sango za la kandenge ni. Na se ya sultan aza na arme. Mu wana ezali pona ko distraire biso. Satan s'est transformé comme lumière. Vous comprenez? Azamuta mabe, ma se caché na caractère. Moi te ba mama batata mbote na bino. Lokola bata bosembo, or ke ba bomi, ba bebisi bangwana batune kobo basa ko bota na ba maser ko sakana. Est-ce que vous comprenez ngai? Donc ezali système moko. Omoni moyibi soka ayeko yiba, ataza muta makasa na arme. Soka na posa ko escroquer yo, akoyana ndenga muta malamu. Pe ko bandiro mingi na ba français. Yango na ba poto kuna na so ba muta solana na français te muta solana na anglais. Oza mwana Congo mwana Afrika to ba monoko ya Congo. To soko na malamu. Na français to ko transmettre nini ote. Batu lelo oyo na yebi yango bien. Na poto soki muta benga bandi ko ba français. Passe. Okolanda ye aza ko beba. Parce que osa ko tombo la langue étrangère. Bosco soki abotama ikuna ayebi lingala bien te. Non, mais faut y ko la monoko no. Bongo awa po Congola ye ba français sala kini. Ayeko la kiamuti. Bon pona nini yo Congolais ye ba la monoko oyo ko la monoko note. Kuna ba français ba komi oyo sabana bongo déjà lingala. Pour ba bi que Congo so dominer planète. On se comprend. C'est que système déjà de brillard wana lettre D, motonyon sopo asala, ote kandunde kende, osala entreprise kende fo so akisi. O sopa makila. Yango moni ba mendele ba lobi na anglais, ba anglais ba lobi nini blood is money. Donc blood is money, le sens c'est de l'argent. Donc soko sopa makila ndoko son bon. Moni nzela na bango yangwa. Na lettre D, blood is money.
Donc système déjà débrouillard et na ko souki sana na lettre souka no eza l'investissement na mina ke kuna monsieur Sili donc na balobi nini ésotérique forme moderne d'esprit na lettre E ésotérique forme moderne d'esprit moderne esprit eye omoni yango babaki mabe ko malamu ko koma mabe esprit oyeye makambo ya mabe fi moko bazole kamie balé na veni na ngai wana na telema ki na porte lupango na telemi muke boye pour na bima na babati na bima ki ka bonaki na posa mona singa auto déplacer ce qu'on a bimi na porte lupango na tala ce qui mona za koya na mona défi bazoleka et bisa moko alati pantalon moko akanga na mukongo nyonso lamba alati mukuse libanda moko alati nyonso libumu libanda jipa mukuse a muninga na bango alati jipe longue kitoko na body moko ya malamu suki na ya bendi yango kaka chinois boy abaki se lo côté baninga ne bache ba plante ko baninga ba yo tsota manzo zo sa biso soni oyo malko ama mobimba mais aussi ki wana kutunga de na lulaki aussi malko la mama mobimba moni yende alati mukuse wana mabumu libanda amoni yenda bimi jeune fille o alati kitoko mama mobimba po mabe ko malamu ekomi mabe oyo abaki si ba silinde jeune fille abaki si suki jeune fille Atieba rouge, banzaka milai, jeune fille. Oya fandi na système normal mabe parce que balandi système satanique. Vous comprenez ngai? L'esprit oyeye na christianisme, na islam, oba bengi saint esprit. Vous comprenez? Saint wana ST ezali esprit satanique. Vous comprenez? Modèle esprit ya sika yango ye na lettre E. Voilà. Bon, c'est comme moment autokomi na ke na suka tokomi na moment ya suka lettre Z. Vous comprenez? Yango zo mona kindoke bimi poisa. Ba magicien ba bimi poisa. Donc la minute tout ça la lettre Z. Lettre Z. Le charme est opéré par la musique. Quand tu sais combien na suka, le charme est opéré par la musique, c'est l'envoûtement. Vous comprenez? Au moni ba musicien ndenge ba reniaki. Mi ba leba ko vanda baza ko tanga kwa musicien. Au moni teke to kiti. Ezo kende na suka. Vous comprenez? Ezo kende na suka. Pour que na kosila siko tango ya kwa mvutima musique esili musique etambola na masanga yango ngai bambasi balongo ba ko yebisa ngai yebisa mwana nyoso azolanda yo akwa ko chama sanga na munoko na ete ata ya muke. Vous comprenez? Masanga parce que bange ba mo balbi alcool et les substances sur elf masanga comme na mona na na santé mais ba congolais baza ko mela siko na nzambe za ko kabola yo na nzambe libela. Ozomona siko masanga na muziki etambola kanzela moko parce que ndongo zano ko ba ke na sa fidèle mais tango za komela masanga so kwa muziki ba chéri ba so bina okozala séduit. Oso comprendre donc congolais nde mutazo landa lisumu siko ba yebisi biso tolongola batu nesika wana masumu ba vivre naturel ba vivre normal. Osomona parce que même si papa asambola suku na komi komela masanga discernement na zana ngo ozala su bongo te ndenge tozo sala émission na omona ngo normal na baniko suba omona ka mutu mususu azo sala même monsieur azolo baboye na miso batalongoli costume check na tika na chemise pour le cola ti chemise comme des garçons soit yoshi ba mona ye nango bon moto. Est-ce que vous comprenez ça? Voilà. Donc ezola ki mentalité nzambe atindi biso to bongo la mentalité ya bato aza prêt pour na ko biki s'africain azali prêt à condition que tozongela mibeko na ye nzamba zo telemisa biso po to la kisaba na Kongo bazonga. Donc papa yango dikambo na zonga la presse na planète dikambo yo na mesalamati papa o vanda na mokili boye o boti bana kol saraba na moko na merata spinte no valchine ta zo vaccin te mais ceux qui tondo kanga bopito to zongeli nzambi pour toledo to tamboli na bosolo balandi ma ya papa asambulo makamwani so bopito sa nini e kangabi ndenge ne le konvulus ki mango bopito kangabaki sikoyo ndenge ebola ekotaki na este una na minute to loba docteur Muyembe ne bachaki wana abigisi déjà 9 personnes na kisi sikoyo ezama bebe pour yo lingi kisi te papa na ngai ebola wana eza malade ya gravité ebola yo kanga na sosola na maladi oyo bato bakanisaki keza maladi na maladi nyonso banda mokili banda maladi oyo eyaki makasi na succès yaki grippe na 1918 grippe wana banda tongo soko zongo tio comme à 15 heures tafu 20-50 bakufi mais c'est ça vocation au ministère de Mvulus Kimbango c'est parce que na grippe wana
Na 1918 nde mongongo ya nzambi pungutulendo ebisi kimbangu ketelemo bikisa bata maladi. Ba mindele bake na poto koluka bakisi ba intervention pour na ko traiter ba maladie wana. Est-ce que vous comprenez? Grippe tango yaki danger. Après Tibère tango yaki. Maladie nyonso ba mindele baso sala yango. Yo moko mtozolia ngebole ko yana ndako nanga na mwana. Même malaria, même typhoïde. Chez bana nanga nanga yezala te. Bozolia biloko ba produit chimique. Ba miliki yo boza komela. Ba miliki wana nyonso za ba pusha na tete ba ko sami mabela ngombe. Ata libera ngombe. Muto ko umela mabela ngombe. Na litomba ni. Nzamba sali biso différent. Biso toleki nyama na valeur. Siko mwana oya ngai ake ngomela mabela ngombe. Bozo tuvango normal. Pe mabele wana tanga babimba che ba produit chimique. Na mela mabela ngombe po esa ngani. Siko ba miliki fallait pas exister. Mais papa, omoni nyama basala biso différent na ye. Modèle ya biloko nyama kolia na oya biso esa différent. Nyama na biloko alia ka yango biso tolia kate. Siko mai biloko aso de so produit mabele na ye. Siko mai ya mabele wana yo muto ke ngomelaka. Mais ça quand des mona de la miel ndé basala la miel. Papa, yango na solo bate biloko nyonso wana pona ngai na mona ngona litomba te. O batu basa ko inventer. Miel ezali ba crachat ba biloko nzo ya sokende kolia ba salité na yazo bimisa yango na miel. Mais d'autre part ezaka nango pire. Ezaka nango ba bête. Ils ont traité des poissons. Et ils ont nango pire, ils ont traité nango poison, ils ont malamu mingi, mabe eza na côté. Mais siko mabele ya ngombe. Na ajino kutuboye ndongo za boye mabela mama na bino so ba finele yo mela. Siko yo tata mukolo emela mabela ngombe. Papa wasta mukolo la non. Hein? Parce que moi na oya mela ka mabele même ya mama. Hein? Moi na inane so akomba 2 ans baso kuna na kolongole te poza sur le niveau mabele te. Siko yo komona tata mwinga mukolo bona libumu boye ozoke emela mabela ngombe. Mais on a pas traité, oh, ils ont pas traité. Mais ata ba traité ya maman de ya ba traité. Voilà. Vous comprenez là? Biloko ne sont pas besoin na malade. Ba maki oto za kolia oyo. Soko lingoli ya maki. Zwa verre ya mai, ou eza vie claire. Dindisa liki. Soko mone vanditi na se liki ya kolia. Soko termine na katikati za kopola. Soko termine likolo se baby poison nzo boma ba. Mutazo lingalia ataki ba maki azomona ngo delix. Ba bude tozolia biloko baso biloko nyonso na mabe. Oso comprendre nga papa. Mais on est ngombe, bude za ngombe. Biloko tozolia oyo ezowuta na ba karto ba ngombe wana ba misuna nga balakisa ngai. Mokila molimo balakisa ngai. Oso comprendre image ba chinois bazole ça va tout. Bilo mo na oui, tout ce qui na yaki pe na image wana la kisango. Même ba kongnebet ba so sala ngo ba ba pomme, même ba nigne ba pomme de terre ba bilo mo belé. Même ba loso mingi lelo ba sachet ba osano ba sachet pour ba chinois. Donc vraiment oso comprendre nga. Maweza te olesa ba ndaba la kisangai ndenge bazo sala ba ngombe bazo tia na ba carton. Ba memanga na mokili ya molimo. Ba bitala compagnie ya ba ngombe yango. Bazozo ba balongoli bango ba poso baso kata ko bimisa biloko akati bo benga ba foi bazo tia na ba carton moni biloko bazo lesa bi. Et aussi tala biloko to benga ba tozolia ba ninga na biso bato. Oui. Biloko ba benga kwisi o soso. Yo so mona droite ya kwisi. Somba kwisi na ba nini nyonso ko mona droite nzela ka gauche. Pourquoi? Ba droite on mekena kabe. Na ba pays mo. Ah. Matondo mingi. Ozomona biloko tozolia. Ngai na à mon époque tant on a boté na zokola. To ebaka malaria te to ebaka typhoïde te. Oso comprendre ngai. To ebaka peut-être grippe, fièvre, moi rime, moi kosu ceux qui moi retard ya ko purger zali libumu comme ko sala ba pasi. Oso comprendre? Yango wana. Mais pas na biso ezalaki akisité. Mama buki mo matiti moko boye, ta mususu a tungolio, to achio na zolo, esili to batokisi banzete matiti ba finiki yo. Est-ce que vous comprenez? Mais si vous avez Ebola, on a battu. Babeti maboko monde entier se pedi que 9 personnes déjà bazo bika na kisi wana. Papa, Ebola mutasala ngo mundele. Na biloko tozolia, yaona solo bate. Ebola ezali maladie mundela sali, même batifoïde, même bani mundele mutasali. Même sida mundele mutasala. Vous comprenez? Tout le monde photo na ba image. Parce que na linga suko tshaba image te mikolo. Mondele mutasali ba biloko nyonso na pona ko détruire biso papa. Vous comprenez ngai? Ngana ka sentimentaliste te. Ngai biloko na liaka papa soko vandi na ngai okokama. Na ka sentimentaliste te. Kolia na ngeza la ka passe.
vie nanga mingi ezalaka mai. Voilà, tokomi kokende malembe na suka ya lisolo na biso papa wa Sambula. Hymne national na biso. Eliaka biso na Nzambe ou bien eliaka biso na mundele. Eliaka biso na mundele parce que ezalaki composition ya Père Boka. Eza composition ya mutu. Ozomon hymne national wana. Donc hymne national ezali composé ko da hymne national ba mindem ba na système wana hymne. Ko yemba neti bo debu congolais ini par les sorts congolais ça termine. Et si to sangani pona sort ya passe makamno sozomona. Ini par les sorts pour l'indépendance congolais ça na posa za la libre. Si ko ini par les sorts pour l'indépendance tant ou Sambula za côté ya bonzamé na biso poto zo liberté et ko buta liboso na religion. Ba congolais bazolinga. Si ko yebi sama hymne national bazo yemba bazo ba malobeso manakati. Donc hymne national ezala ngo na bolamu pona ba congolais te. Ezala malam pona ba congolais te parce que ce te bi ini par les sorts pour l'indépendance. Si ko lelo na Congo ba misuba chrétien, misuba musulman. Toza ini. Si ko hymne national Père Boka bato ba composer ka nzamba pambola bango, ayemba ki malam. Vous comprenez? Mais ce qu'on va congolais va côté na hymne national même ba konzi. Azo tele mana mo konzaye bazo yembe la mo konzi. Est-ce que mo konzi ngo wana za inina peuple? Azali ko bunda pona indépendance liberté à Congo. Debout congolais ini par les sorts pour les départ. Est-ce que vous comprenez? Est-ce que ba konzi na biso baza pona indépendance na biso to ba ngonde bazo livrer mboko na ba midele ko kaba ba partir mabele. Est-ce que vous comprenez? Donc, il y a une photo songa ini pour ma campagne biso nyonso et bon. Hymne national et ça malam mais baso pratiquer yango. Si goyo batu moko ba bengi ngai na este. Abombi mboka ou bengi ngai alobi na landaka papa wa Sambula ndenge bosala ka émission wana. Alobi biso chaque photo to vandi boye omona rébellion moko bandi côté boye bitumbe bandi bakoya wa bakoboma batu bakosala boye soki lelo to ndimeli mvuluzi kimbango est-ce que biso moko awa to se défendre photo luka armée na biso na ndenge na biso to se défendre ou bien soki ka to ndimeli mvuluzi kimbango nde kimi ekoti maramo papa omoni bitumba wana na ba konzi na biso ba yebi yango eza ba contrat na bango ba distraction ba sokoti la biso mboka ndenge zotambo na passe ba pourcentage ce qui est pas mondele to bazali na est eza distraction. Eza un vrai bitumba te. Eza vrai bitumba te ya bitumba moko politique. Ozo comprendre nga. Eh lelo siko so to komi ini. Ba kondina peuple to lingani. Sikoyo mokonza okende ko signer signature po ba ko sopa makila kuna. Po to lingani te to sa unité amour ezate. Bango bazana bango bien. Même si ba marche il y a va nda kuna mwasa nazo tinda bino bokende ko tambola bato ba kufa ya za bien. Est-ce que vous comprenez ngai? Yango biloko nyonso neza ba distraction. Lelo so to zongeli mvulosi kimbang. Unité nationale et salami. Papa, mungu nyesko okota. Parce que ngai no soki to lingani te, yoso kotisa mungu nya po akobomanga. Mais siko soki ngai no to lingani, okotisa su mungu nya te liwana ngekuta. Est-ce que vous comprenez? Donc eloko nde on a biso na biso bangunya to métier kozala bangunya ndeko congolais pe ndeko africain. Okoyoka misusu basa na Brazzaville, basa bakokota po bakosala mabe. Misusu baye awa po bakota na Brazzaville bakene kosala mabe. Mais bakonza awa bayebi nyonso wana. Ozomona yeba ke na tangu nyonso oyo basa ko bimisa bitumbo na parti bo babimisi bitumba parti bo babimisi bitumba ezali distraction po batu baki mabazo ba richesse na biso sol na sous-sol. Omoniti na bitumba ba richesse eloko mususu te. Est-ce que na ndenge ba kondipe balanda ka mission il y a pas moyen moko oleke bato bakufaka ya ko négocier ngo d'une façon que ata ba roya ko zabiloko mais bato bakufa te quand même. Mais c'est ça bon liboso bazwa kango. Bon ata ba konjo ministre boyaye o chef d'état moko boyaye aw bakena bambongo te. Vous comprenez? Mais voilà ce que comme na nini na voie normale parce que bazotala ke ezaka kopanye na mokonzi na bakonzi bakonzi balingi te peuple bayeba parce que siko peuple ayeba bazoteka na voie normale peuple akotuna a budget boye pe budget ngobolela ko budget 5 millions 4 milliards et ça la ni pona yo OK budget zali pona ko futa ba chômeur social mais mbongo na ezaka banani
ya budget pour na kosomba ka bindu ko bomaka batu c'est pour ba salaire ya batu bah il y a un salaire là batu ça combien mutazo travailler pour $100 pendant 30 jours azo foutre landa pour 80 100 et 70 ce que travailleur on a yibade pas vivre soda bazo foutre soda salaire au $100 $80 ce que soda ça na bana 5 classe minerval pas combien netinga mona nanga ya premier primaire $180 à minerval à compte balobi $100 yebisanga hein ce que soda azana bana 6 azo gagner $100 par mois ce que minerval à moi na moko $180 ce que ba objet classique kolia bana azapela makoyo somba le pango tazo futela nda ce que yebisanga avec $100 soda ko boma batuta ko yibate nana zotina batu na kimoyibi na ko boma soda sala mobulu mais ba konzi na biso bazo futa bango salaire moko ezali e kokate pona ko sunga et ça se comprend mutu azo yiba na entreprise pona nini na kati ya compagnie yo zo futa bozo sala na compagnie moko songolo awa na bra Congo boye ozo futa ma $100 avec cet argent que vous gagnez chaque mois ce que yebisangai na fin du mois ndako zo futa la deux chambres saloka $150 $200 ce que avec cet argent que tu gagnes par mois ce que yebisangai okofutela ndako ndenge ni kobokola bana ndenge nini soka moni micro ako yibate nana zo chaba tuneki muyibi bakonzi parce que bokonzi ezotambola na satana molimo mabe ya satana ya kozanga bolingo osomona na mona kada ndeko ya mona ministre moko na kotanga communauté ministre moko azalaki nende kwa président Kabila mwana na ye mwana ne ya 18 ans na jipe akomi na sosima tona mwa bouteille ya laki ba chege peso ki bayeba papa akotsa lobo wa bwaki plus de $2000 mwana chege o wasambula pasi mangulu fasa suki na ebite suiti na 4000 ans papa wasambula ozo comprendre voilà bazo sakana ba mbongo bazo sala nyonso mais mwana ne moko azo bwaka ba $2000 mais muto azo salela yo azo fongolo porte azo sala na ndako ozo fute $50 $100 par mois ozo comprendre amour exact siko na christianisme pe ba continuer sur l'église catholique na protestant na ba c'est les derniers jours ozo comprendre l'église na mo bana ba bozo tanka ko l'église mais ça bo kitiste donc au ba réveil ça mina 1940 organisation banglais babi to ya christianisme mais aussi la catholique na protestant to bimisa mususu et il pas la mission na 1980 boso à côté église de réveil balobaka eza di na bala ya fait pas ko nzambe malam te ya ko tsaka réveil te ya ko tsaka nzambe malam ezaka nzambe malam comme na nzambe malam soit disant que lokola biso bakoko babenga nzambe tango bayaki na komba Jésus ya wezo saniti ko beba moto nge kita batindi asala nzambe malam po ba ke nzamba malam aye kuna pa dina bala zaka Tanzania ozo comprendre ndebe ko sala kopo na Mobutu ke babi misela biso église moko po kanga bana Kongo na Yesu bilembo oyo Mobutu achaba mangoleza 666 marque de la bête mais batu ya Yesu bazana mbongo ba moyen bele mais oui mvuluski mbango le 17 août 1920 alobaki batu bako sakana na mbongo na Congo ezali ba escroc na ba miyibi na batu ya satana biso tokolia na nguya nzambe kino tokozonga kokwesa mongunya satana oyo avandeli bomengo Congo nde biso tosepeli omoni bataille mais tokokwesa cesser de mal faire appeler que de faire que du bien parce que Léopold II tango aye ata ba ba osalo mabe yo ko réagir te mabeni ba kosala neti ovanda ndako no yibelo kwa mutema mabeni ba kosala neti obanda tongo vandi bomundela satana salo mabeni to mundela salo mabeni yonde mtozolo nda mabo vandi bobia moyi nakene mela masanga yonde mtovandi ya mwaso na fona bima na ye yonde mtozoke ne kosala mabe voilà papa wasambula makambo yo to ndena lobake moya wa osilisa yango jour moko ezarate yango sengaka ke tokende malembe poto clôturer to sukisa pona lelo émission na biso papa wasambula ngana bebele bazo traiter yo de tous les mots nazo loba bien de tous les mots ba o bazo traiter yo de tous les mots nyoso na kamwa ikutu na kaisa ko silika mais la fois passée na yo ki yo zo limbisa no bango lingi no bango mais ngana yebi ba pasteur mususu so traiter de tous les mots fo mona akinde ko mona justice te ngai sikoyo nazana compréhension ponde ko wana finga ngai po nanu molimo nzambe vandi katinete siko mongunia
akoti kati ne po betanga libakonga pena koya babi liboma soka longoli bilambo po longoli bilambo komi nani liboma siko ngande na posa na silisa bango liboma soko sala ndeko liboma yo ko boka yi muta malamu akolinga sisa ndeko na tambola ndeko na malamu ndenga fingi yo wana ozolingeka te soko afinginga parce que nana comprendre te que na zande koné est-ce que vous comprenez mukora ko comprendre que na ndeko na ye ako embrasser ngai voilà c'est ça oyo message nini pona lelo oyo opesi libota nyonso ya Congo nano et puis ya Afrika bazolanda yo bayoka message pona lisolo ya lelo matondo mingi message ezaka mokolo na mokolo pe ko sila kate pendant que nan tozu liberté te to ko banda ko yaka kaka mais eloko kaka ngana lobaka omoni devoir moko nzamba pesa biso pona kolongola biso na Satan ezana ba devoir ta ba prière tozoka batu musuba ke na ngomba mangengenge muswa mikanga inane na ndaku ngasoko yinga na mikangi ini semaine na ndaku nazobondela nde pona mboka pona maladi na ko kanga mo ini semaine te pon nzamba gerera ka minute mais eloko ezali pona biso Satana a régné kati na biso Satana yaki na biloko na ye na pese exemple na porta lopango na yo ofunguli boutique otie ba biloko belebele sko boutique wana tango funguli boy na tongo bandi ko teka ti 17h lobe ke ko teka boutique esa komata oko kanga to ko continuer oko continuer mais tango funguli boutique na porta lopango tongo tekite poko tekite 1 mois 2 mois 3 mois o tekite oko sa na boutique wana okangi c'est ça règne ya Satana biso mutu to pese ya parce que Satana yaki na biloko na ye biloko nyonso ya mabe ko yinana ko tongana ba désir ba sentiment ko langwa kindumba yango Satana so régner tango congolais africain azako salela ba marchandise wana azoko pratiquer ba bizaleli wana Satana zuire azako multiplier ko bakisa mayele mususu o ya ko sula biso 166 manières mais siko tango biso to lobi ke non na kosana masuki dumba na kozanaka na mwasi moko na kozanaka na mobali moko basuki na bango bayeli biso ba deuxième monde ko bakisa sute ba biloko na manzaka milai concordance na ba sirène na kosala ngoli susude na ko yina nanga de côté biso soza bata koko moko to zala na bolingo to boma na te to sana mabete Satana zoteka le sute nguyane kosala nini vous comprenez chasser le diable sur la terre pour pousser aller où? Est-ce que vous comprenez? Ko bengana Satan ezali cesser de mal faire après que de faire que du bien. Toute existence sur la terre est douloureuse, mais la suppression des désirs met fin à la souffrance. Voilà bambote na bandeko na biso nyonso balandi biso ngana pesina no lisanga bolingo bambote poto ko clôturer pona lelo. Matondo mingi na pesi bangone sumbote lisanga bolingo mbote na bino batata pe ba maman boso nanga par-ci par-là au monde na pesi bino mbote mingi pe na sengi bino compréhension ba papa ba maman tozali ba oyo toyekoli te pona to ya ko bimisala bino toyekoli po ya ko yekola ezalaka pire te o mutu apesi na makanisi na ye ngai nazali boso na bino na telemisamaki na nzela mvuluski mbangu na boyaka yango me mvuluski mbangu nzolandanga na fimbu yo botama ko teka te osala te osa po bikisa bato ndenge nazabu na sana faire moko te na teka kate na sala kate pona maloba mvuluski mbangu liboso na ngai musala ba pesa ngai yango naza ko sala yo mto zo comprendre ndimi ko landa nzela oyo kozongela nzambi mpunguto lendo oto bengi maweja nangila mvidi mukulu akongo mongali nzakomba nzapa mungu wa mapendo nzambe yangu ya nyonso en tout cas ba papa ba mama nzela ya solo yango oyo na yebike ba mingi ezopesa bino passe parce que au botami chrétien au coli chrétien mais lelo oyo kake yesu wana exista na yete ba mindende ba créer quelque chose na bango pona ko dominer planète oyo kake o Marie ya bisote Yahweh ya bisote et ko salo passe mais papa maman chaque chose a son temps tango oyo yoki ndeko no wasambulo aye ko talisa yo nzela ya komemela biso kimia esengo pe lobiko papa songa na nzela mama songa na nzela solo sala pena nu nini examen moko boye ya conscience pa ina yota la bando comme chrétien yo lobi que Jésus Christ votre sauveur ah papa mama
Est-ce que Jésus-Christ est votre sauveur? Pose un bon. Tala ndenge ozokende tongo musala. Tala maman musala passe aux akosala. Ba maman musubo osala musala personne en danger. Pour nous se pose une bonne chose sans oublier son tasalisi. Tala conscience na. Soko beli, tala ndenge koma mukoloni sur rendez-vous na ba docteur. Est-ce que Jésus a sauvé on nini? Point d'interrogation. Mais ngai on azo sola na bino. Na ndako na ngai kisi tonga bana na nga buta kobota matina suki kobota. Kisi tonga banini nyonso o docteur rendez-vous za la kate po na zana nzambe ya solo nzambi pongotolendo bana nanga babela kana bango mais na bonde la kaye babiki na bolingo na ye makambo moko ya mabeli nko ya mungunya te balaki singai tala zala prudence zala boy na nzamba solo mais yo okobima boye lobi kuna ko likolo bukanaki oh maladi mukolo nyonso docteur apesaka tongo midi poko melaka no kakisi melaka kisi siko Jésus sauveur zo benga sauveur siko kisi ozo ko melawana et raisonner siko mais soko za sauveur alongolo lokati na kisi soko za sauveur alongolo lokati na kolela ba mama ba papa to sosola kanisa tana yango biso batu mwindu to yebaka déjà nzambe l'Afrique est le berceau de l'humanité mondele nde ko kosa yo poko mtoko ma esclave na bango to zongela nzambe pungutulendo na nzela ya mvuluski mbang lobiko na biso nde yango wana. J'espère que nazasi ke batu balandi biso ba comprendre donc ezo senga kaka compréhension pebo sosoli yango ko sala ke bana Congo ba mona kembo ya nzambe pungutulendo. En tout cas matondo mingi na sepeli. En tout cas bande ko ngai mingi boyoka ka tango mingi na pesa ka pembote na papa Misoki parce que atoza na bureau papa Misoki basalila. Donc j'espère que nazo ke ne ko pesa pembote bande ko bomona ye et ko sala malamu. En tout cas voilà tu komi na suka ya émission na biso ndenge bomoni to sololi na lobi émission oyo to lo ba chaque fois émission ba batomayeli ce qui place mo bomoni oza na confusion komela biso ce qui place mo bomoni to lobi bien te sala suggestion to koyoka toza batomé to so na raté pour la émission. Non papa koloba bien te c'est trop dire. Voilà koloba bien te ndenge toza monto aza chrétien. Ya moni ke ndenge tozo la sanza mais monsieur ba ke to lobi bien te non. Voilà oyo ezali mission spirituelle les physique. Voilà matondo mi baso so la. Voilà donc boso sola oyo elobami awa et puis ils attend ça la analyse na yo pour na lelo émission Suki awa. Merci. Notre dimension, les Congolais, voici votre agence avec ingénieur Tonton Mwinga 16 mm. Papa, na Kevin, agence 16, j'étais à Mila, Bazaboka, Desa, Kokola, toujours imité mais jamais égal.